Maître Jamaïca oyo azalaki plus grand magicien na Congo mobimba, afani di, donc asala histoire ebele di, avoisine di Bangola, bamboka ebele, afani dingo na me mama na biso na Edingo kuna na Maroc, ayebi Jamaïca na voyage dingo partout. Ye mpenza ayebi Edingwe, icône ya Edingwe. Edingwe nano, Edingwe aza. Mais kati bonkoko ya ye edie bande osala eza be kitoko, eh? Bokoko nde eza kitoko. Abimisi be mutsopo, ekende be na hôpital te, ye moko kaka nde akomisa yo te. Azalaki mystérieux, mystérieux, mystérieux de mystérieux. Esalamaka te, baolela ye bana ye mpo azali awa na bana na ye awa, yango biso mpe baleki na ye tozali. Donc namoni te oyo tokoki kotia lisusu na place ya ye edi, seke tozangi mutu, vraiment tozangi. Mais kati omona petit Edi azali. Ata petit Edi akokana na ye te. Petit Edi akoimiter makambo neme, akozala lokola ye Edi te. Donc tozangi vraiment mutu na kati ya bato makasi, tozolela ya motema. Do na mateta moko amakaka vieux Edi. Oh. Amanke vieux Edi, abi na obeta vieux Edi, fede obeta ngai, problème eza te. Pecha bakenda chez bango, vieux Edi atikala. Na nango. Ah, matolo mingi bana membre na ya biso podcast télévision, nga wa bino chef Ngungi Nzamba Nzamba, toali wana mpe na bino, nga bino yangwe mosenzi moto ya makolo ngulu. Bana membre na tika te, toye awa na wenze ya Matete, na mabele ya Edingwe, ya Edi oyo ete boyebi, moto na ngenge, abeta makofi, masano ya makofi, abeta kitoko, asala kitoko mpe aganya kitoko. Mais lelo oyo aza lisusu en vie te, auti ete kotika biso, epesi vraiment mpasi mpe mawa na motema. Bana Matete bakolela na wenze awa, bana Matete bamoni vide makasi etikali. Mais tokosola mpe na bamama na bandeko, bakoloba na oyo etali ya Edi, vide wana etikali mpe souvenir nini wana. Mais bobosana te ke ya Edi abande kobunda kati moko, ezalaki kati moko traditionnel, akobimisa be motsopo ba, il faut mpe bamemo na hôpital, bamemo be na hôpital te, ye moko nde akolamusa yo. Ezali kati moko traditionnel kitoko. Yango tokosola na bajeune, na bamama, na bakolo, ezala be malamu mingi. Mbote yaya. Ouais, mbote. Yaya, yo mpo oza mwana Matete awa? Nga mpe na mwana Matete. Ah, mekani okoyebisa biso liwa ya Edingo esali yo beboni? Liwa ya Edi esali nga mpasi makasi, mpo nga mpe na féticheur, esali nga mpasi makasi. Mais tozelaka le jour yango, tozala tosala oyo esengaka tosala. Mais champion apemaka na kimia, ya oloba mingi ya nango te. Mais mekani okoloba, bitumba nini oyo olanda ya Edi mpe esepelisa yo? Bon, eya babitumba, bitumba natala te, mais nalanda bamarche na ye, na participa mpe na nsima marche totambola. Bitumba natikala komona te, mais nalanda mpena bamarche ya Edi ti na destination mpe ti mpesa babunda, babengai bino batanga bomwana moya bokota ya te, zongi na. Okay. Matono mingi bana mambo, twali be kotambola na bandeko, twali na makambo etali liwa. Mbote papa na ngai, mbote papa. Mbote. Ah, papa na ngai ya biso podcast télévision, tokiti be na Matete, bana Matete na Londres, bana Matete na partout monde entier bakolanda biso. Liwa ya Edi esali pasi. Mekano koyebisa biso bana membre, esalaki yo belo lolenge boni ntango oyokaki ya Edi aza te? Esala biso mpasi. Nga kutu nazwaki yango na mato ya camarade na nga moko, mpo na bayekeno azalaki évacué, akendaki libanda mpo azwa basoin. C'était, si je me trompe pas, ayaki entre l'autre journée, le jeudi, entre mardi, moto ngai esengaki non, vieux Edi akufaki. Donc etika esima vide ya makasi. Malgré tout, ngai nayaki ma passion na kati te, mais il y a des moments oyo bitumba nabundaka, oyo ngai nazalaka, donc etie vide makasi. Bitumba nini oyo ye Edi abunda, omoni yango mpe esepelisi yo? Je me souviens, ezali na combat moko justement na terrain moko tobengaka terrain municipal wana, ezalaki vers les années so na bosante entre 98 to 97. Nga te, ma mère atekaka na wenze, bitumba ezalaki wana, toketa bitumba, vieux Edi ekoarrive ke non, babetaki ye coup de tête, coup de tête koyaka, azwi coup de tête wana, akangi yango po biloko wana nandimela yango te. Donc vieux akangi yango, amoluka sikoyo place na kobwakela yango, ata koto population, ata koto population ayo kobaluka, ayo kobamba yango na ya wenze, obi ke mur ekweya. Malgré tout, biloko wana ndimela yango, ah, donc biloko wana ya solo boye. Donc mur ya wenze ekwei. Donc babeti ye coup de tête, vieux asimbi yango, bazobundana na yango, abamba yango koto nini, ata koto oyo bato. Ata koto bato via baluki babeta yango na mire, donc sur place mire ekweya. Donc na kamwa na bitin seke biloko mpe ezalaka ya solo, malgré tout nde olinga biloko yango te, mais à partir jour wana mondimi andimaka yango. Mais sikoyo mekano koloba lelo na Matete, quartier nini akoki kobima lokola ya Edi, asala mpe makambo lokola ya Edi ndenge asala? Bon, problème eza ke relève eza te, relève eza te. Vie atiki vide makasi. Mais kasi tomoni petit Edi azali. Bon, petit Edi azali, mais oloko papa asali vraiment ekomi mwa mpasi. Au moins moto alinga, problème eza toza na baningi malengama, baquartier baza ebele ebele, bavieux sibolite, mais oyo vieux Edi asala na Matete, nayebi te. Balobi Matete etikali vide. Mama na ngai, vide etikali na Matete? Nakoloba boye, vide etikali makasi, mpo ye Edi navandaka na ye, biso ozalaka na vitamine D, tozalaka na Edi bango na couloir mingi. Na bandaki kosepela na ye mingi na bakati na bandaki kobunda. Sikoyo kosepela nde na bandaki kobanga. Ntango vitamine natiaka tiki moko libanda ezalaki mingi, so ya Edi bandi koleka, nga na kimi na kati ya lopango, eye koarriver. Okima pwani? Na bandaki kokima basuki na ye wana na ndenge na bandoko moni na bandoko kokima ti mokolo mosusu nazalaki ya kogunzama na otanda biloko ya Edi, abimeli ngai sava monganga. Nga natala boye, namoni ye Edi, alobi: "Mama, si na comprendre okimaka nga mutu lokola yo, kokimaka nga te. Soki omoni ngai, kokimaka nga te, mpo naza lolenge lokola yo ozali, à part misala na ngai." Nde nakomaki koswa na ye Edi. En tout cas, komona liwa ye Edi esali ngai pa, mpo tokomaki na bomoko, bomoko vraiment na yaya wana. Nayaki soki aleki ndenge ni bijou, ah bien yaya, mais komonake ya Edi lelo atiki biso, zonga mpa Nzambe. Ya mingi ya koloba eza te. Mais sikoyo, mama na ngai, mekano kotondola bana mambo ya biso podcast télévision, à part awa na Matete, quartier nini akoki kozala lokola ya Edi, asala mpe makambo lokola ya Edi? Awa quartier na Matete, na bomoko, na kosangisa, namoni ye te, namoni ye te, mpo ye Edi, à part misala na ye, azalaki na motu malamu na kati ya bato. Donc namoni te oyo tokoki kotia lisusu na place ya ye Edi, seke tozangi mutu, vraiment tozangi. Mais kasi toomona petit Edi azali te. Ata petit Edi akokana na ye te. Petit Edi akoimiter makambo ne, mais akozala lokola ye Edi te. Donc tozangi vraiment mutu na kati ya bato makasi, tozolela ya motema. Obini, papa na ngai? Original photocopie kozala ndenge moko te. Donc seke awa na Matete botikali na vide makasi. Moto atikaka wana Edingo aza te, ata basali ndenge nyonso to Edingo atikalaka Edingo kaka. Mais kasi bayanke baza ebele, kaka ye Edi kaka moto azalaki. Te, Edingo azalaki yanke te. Edingo ndenge yankene ezali na makofi mpe azwili yango mbongo, azwili yango babien na kiyankene wana. En plus, komba suka oyo esepelisa ngai, oyo babunda na Selemani, babundanga na 20 mai, oyo Edi atiaka mwasi na nje na bozwi na ye. Azwi mwasi, atie na bozwi na ye. Abike soki Selemani aganye ye, azwi mwasi na bana. Oh. Bozwi na ye. Na ndenge nyonso abe basi na bana ye, Félix ya Edi. Donc komba nde esepelisanga nde yango wana. Aganya, moto azwa mwasi na ye te na bana. Ata akufi na ceinture na ye ti. Ya na ngai, yaka mpe awa, yaka mpe awa. Yo yaka, azoloba be na mosika. Oh, mais yoka, namonaki oyo ozalaki baba te, ozwi maloba. Ah, loba yo boye na Matete, ozoloba awa, tomoni ete liwa ya ya Edi esali oyo beboni. Nga pa liwa pa Edingo vraiment esalaka mpasi ya motema, mpo natala komba ya ye na Jacqueline, mpo abeta mpe Jacqueline ntango batie ba mwasi anje, atie bana, atie mutuka, ngabi te Edingo vraiment apela champion du Congo ya solo, mpo ceinture na ye mpe baza kozwa yango mpe te. Nga soki wana pena. Lelo sikoyo toomwana Matete, moto mpe azali mpe akokokana mpe na ye Edi? Ah, wawa pena impossible vraiment, aza te. Ah, pena baza na bango ebele te, mais Edingo vraiment nde apena charge vraiment, apena ebele te. Ok, papa mpe alingi abakisa mwa maloba. Moko boye, oyebi bato wana, ngai makasi vraiment, likuta mpe nde kotanga te, mais ekoki koarriver ke non, ndosala bajudo na Mateta moko amakaka vieux Edi. Oh. Amanke vieux Edi, abino obeta vieux Edi, vieux Edi obeta ngai, problème eza te. Pecha bakenda chez bango, vieux Edi atikala. Oyebi ke vieux Edi alanda ti chez bango, akuta mama bango azolamba. Vieux Edi akita nzungu avant kolamba bola moto, ayebisi mama: "Mwana na yo jo akota wenze, akoma ntaba." Mama leli. Mama leli, mama leli, ayiki no mwana no jo akoma ntaba, akota wenze, akoma ntaba te. Ma manke ngai, abiki ya obeta ngai, ngai Edingo moto na tembe na Matete oyo. Jour akota wenze wana avandi kolamba bola moto eh. Mare atala abi eh, mwana amebisi kaka mbwa. Donc baluka bamoyen nyonso, bakenda babondela ye ti alimbisa mwana wana. En tout cas, bana mambo ya liwa ya Edi epesi biso pasi mingi, epesi biso. Ah, bana membre, lolenge moko lolenge na koloba na bino, ngai chef Ngwi Nzamba Nzamba, le grand mbokatier ya Ngwe Mosenzi moto ya makolo ngulu. Natalisaki bino ete nalobi ete moto oyo akosala be masano ya makofi azalaki moto moko osala masano ya makofi traditionnel oyo toyebaki na batata na biso babunda na masano oyo etali mokomboso. Batata bakobunda mokomboso, mokomboso osangisi gbu ekokweyana, mais ya Edi azongisi su masano moko oyo eza oyo bino bomoni oyo ete bongangi esali boye ke boye bokokamwa, mais akolisi mpe bato wana. Mais na kotala toza na maître aa mpe na chasse musi lokola ngai, maître azali be na chasse musi. Bana membre balandi ya biso podcast, tozongisi bino be na culture, eza be lolenge boni? Mbote maître. Oui, mbote. Maître, ezali be lolenge boni? Toujours chasse mousse, kaka chasse mousse. Yango nde makambo oyo eza bokoko. Tokuta mabele, tokozonga mpe mabele. Yango nde tosilisaka bokoko. Maître, arrivé ya ya Edi ekei vraiment esali be mabe, esali mabe. Arrivé ya ya Edi etungisi monde entier, bisika nyonso tout, vraiment esali vraiment mabe, mabe, mabe. Kote na yo esali obe lolenge boni etake yo moto na ye? En tout cas, mawa eza makasi. Tozosenga kaka na Nzambe ya bokoko ayokela biso mawa, amema ye esika ya pema ya malamu mpo ke apema malamu, mpo wana aza icône na biso oyo tozalaka na ye pena tozalaka na ye. Lelo atiki biso, donc pasi na motema, mais Nzambe ya bokoko akosunga biso. Oyo mpe biso totikali, tokosala mpe baacte ya malamu oyo ye asalaki. Mais maître, meka koyebisa balandi ya biso podcast souvenir nini ya malamu oyo otikala yango kote ya ya Edi? Souvenir ya malamu oyo otikala yango mpa ya Edi, azalaki papa moko abandaki kopia biso baconseil, abandaki kolinga mosala na ye makasi. Nde abandaki koloba ke bana na ngai, lelo ata naza te, bozalaka na mosala wana makasi mpo ke eza vie na yo. Donc souvenir ya malamu yango wana tikala nango epai ya Edi. Maître, bato ya poto bakolanda yo, Londres, monde entier bakolanda yo, bamoni ete maître Bogar boye moto alati lokola banigérien, balobi maître be aboni. Bon, naza mpena mwana ya Tshangu, nawuti na Tshangu, donc nalataka propre, donc nazalaka propre, donc c'est ça. Mwana ya Tshangu? Mwana Tshangu. Ya wapi? Tshangu pene ya Njili. Ya Njili pena, mwana Tshangu oyo babengaka Elenda C4, diable ya bandoki. Ene C4, diable ya bandoki. Elenda C4. Elenda C4, diable ya bandoki. Diable ya bandoki. Mais mpona nini opesa kombo na diable ya bandoki? Bon, eza style congolais. Eza nde bandoki nde babatisa ngai mo wana. Bandoki ya bandoki. Bandoki ya bandoki nde batia ngai na mo wana. Seke yo okota wana okobundaka mpe ka lokola papedi kobimisa be michopo. Eza style tokolanda. Balandi ya podcast balobi ete nkoi ake, me atiki mwa bacekele cekele cekele na ye. Balobi nkoi akendaka be pamba te. Na bonkoko na biso, moto oyo ete asimbi mabele akendaka pamba te, fo bacekele cekele batikala. Oyebi style te kobimisa be mochopo. Ouais, mochopo nde yango wana nde mokambo na biso. Style ya ndenge nini omona yango te maître? Bandeko bakolanda biso, eza be bondoki te. Obimisi mochopo, komema na hôpital te, kaka yo moko ozongisa omoi te, oza marabout ou bien nani? Mais nasalaka catch oyo babengi style congolais. Catch style congolais, tosalaka nyonso, tosalaka catch fétiche, kotobola mutu liso eza permis. Catch congolais, kobimisa michopo eza permis. Otoboli mpe ozongisi. Nazongisi mpe natongi. Eza permis, donc catch congolais yango tosalaka. Bana membre, eza be culture, eyali be kindoki te. Na ya biso bapende totobolaka be awa ebimi awa, okeni normal, ezongi na hôpitaux te. Yango tokotalisaka bino be culture ya mboka na biso eza be malamu. Moto oyo akei aza moto moko atombolaki be nkita mboka na biso, bonkoko ya mboka na biso mpona ekende be liboso. Ezalaki mondele te, nganga te, magie te. Ata maître ndenge aza boye aboma be moto te. Papa Edi ndenge ake wana aboma moto te. Maître, yo oboma be moto? Te, naboma. Boma. Naboma. Mais kasi wana omoni te obungi bankoko na biso? Te, wana eza basacrifice mpo ya mosala nazosala. Wana eza bokoko te, mais eza basacrifice, eza mosala nazosala. Yango nde esengaki bongo. Réalité ya likambo yango wana, kokosa nde mabe. Mais bato bayebi nga ke Elenda C4 Diable, soki alobi ke naboma te, babe akosi kote wana abombi. Mais nayebisi bango vérité, naboma mpo okóma mpesi nga naza mpe okolekisa okoboma. Mais kasi wana bosangisi bonkoko ou bien na mundele? Te, mundele te, eza kaka bokoko na bondoki. Mais kasi bonkoko na bondoki, bondoki eyali mondele ou bien bon? Te, mondele aza bondoki te. Mondele asalelaka bakisi moko ya batarzman, biso tosalelaka bokoko na bondoki. Yango omoni ke mondele abangaka biso, azalaka na puissance te liboso na biso. Mpona miniti oyo nde natelemi boye, eza bokoko. Ali bongo, bana membre, tokutani na Alenda, makambo nyonso tout normal. Alenda, okoloba nini na baye oyo tokolela ya Edi akei? Bon, nakopesa bango comme si conseil, bazala na kimia. Ye Edi azalaki social na tout le monde, azalaki na ennemi na motu te. Alors ke kokende na ye, faut tokunda ye na honneur, honneur mpena, tout le monde azala mpena na conscience ke oyo tobungisi azalaki monene na biso. Batika koloba bilobaloba ke boye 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 boye. Non, tozela ebembe ekundama pour ke makambo mosusu tokovanda pour ke tobongisa. Donc conseil na kopesa bana membre, bozala na maîtrise. Ah, bana membre, balandi ya biso podcast télévision, soki na koraisonner instrumental wana ekobetela biso be lisusu te. Poilalalalalalalala, poilalalalalalalala, poi poilalilolo 600 mètres, pardon. Bon, instrumental ekobeta kaka. Mais kasi moto asali instrumental wana, tokoraisonner ete tokokanisa ye. Maître, silisa pardon ya biso podcast. Poilalalalalalalala, poilalalalalalalala, poi poilalilala. Wana kaka faut Fanfarisi asala yango wana, ngai na kokoka te. En tout cas, balobi makambo ya kitoko wana ezali be awa. Tobungisi moko ya biso, mais akei makete aza be ndenge mona Mobutu. Mobutu be akufa te. Na monde spirituel tokomona be Mobutu, na monde na biso bankoko tokomona ya Edi. Eza bongo te? Yango wana pene nyonso maloba. Na monde na biso bankoko tokomona ya Edi, tokovanda na ye, tosololi na ye, tolobi makambo nyonso, to apesi badirective. Eza bongo te? Yango wana nyonso ozoloba. Ah, oyo abungi azali moto ya motuya, eyali bongo. Merci maître, nzela malamu. Merci bana membre. Tozali awa na résidence ya Edi. Tokomona mpe awa matondo papa, mbote. Mbote mingi, ndeko. Mais tomoni obe na chasse mosu kaka awa, wali be nani? Biso tozalaka bankumu ya mboka na Matete awa, toyei kolela koko akei. Koko mpena akei, apesi biso mpasi mingi na motema. Yo omoni biso ovandi awa, toyolela nkoko. Toza badisciple na ye, toza badisciple ya nkoko. Bozali badisciple ya nkoko. Nkoko akei na chasse musu. Meka kotondola biso chasse musu oyo yali be nini? Oyo eza kaka bakokos, ezali banyama ya mboka na biso, bankoko ya mboka na biso. Yango tozosalela, eza yango bondoki te mpo ebangisa bato oyo balanda biso na etendo ike. To eza kaka bonkoko, yango toyei kolela yango. Disciple, motu akolela disciple na ndenge na ye. Yango moi nasimbi o. Est-ce que yo mpe disciple, yo mpe obimisa mpe bato michopo? Te, biso tosalelaka bankoko, biso toza bangunza. Bangunza tosalaka michopo te, wana eza ya bango bacatcheurs. Mais loko aza nkoko ya biso nyonso, ndenge loko aza nkoko ya biso nyonso, yango toyei kolela nkumu ya Congo, ya Matete, ya monde entier. Yango moni na ye mpe na bilembo na ngai. Donc ozali chef ya bangunza? Nazali ngunza. Ah, bangunza bakolanda biso partout monde entier, bisika eswami bango. Fanfare wana ekobetaka, oyebi fanfare wana? Nayebi yango. Wana ezali bilei oyo tokoli nango depuis tozalaki na bana mike. Soki ezobeta, ata obandaki kolia, okata. Bana misusu kutu babunga, abimaka na ndi fanfare wana boye ti azongi. Ya biso podcast tosisa be wana pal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 a, pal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 a. Palalalala, hey. To soki wana ezopesa pasi. Continue be, bazo bien, bana mai bamona yo. Pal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 a, pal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 a. Palalalala, hey. Hey, palalalala, hey. Ezopesa Palilelile parapaka wana vraiment atomboli michopo wana bamoni eh, eh, mama nanga boni mama. Papa mbote papa. Eh, bato bakola be série ya ya Edith eh. Neti ngai nayebi Edingwe ye depuis naza na 6e prim 5e primaire. Azalaki na espoir bitumba. Na etat ya bitumba mpenza. Wana akobeta baninga na mibali. Akobeta baninga na mibali. Talela television. Surtout soki ba fafara na ye tala Nzambe likolo tala Edingwe na se. Ako azobinisa yo. Ah. Donc tala Nzambe ezali be lolenge boni bana mayo balanda biso tala Nzambe likolo bien ndenge nini. Ezalaki soki bitumba azobina azobunda bakati na ye wana ti. Eh? Bakati wana moto azobunda na ye wana. Soki abeti ye beti ye mpenza akomi kobinisa ye tala Nzambe likolo tala Nzambe akomisi ye lokola soki kizengi zoba moko. Yango tomema système ya matembele te. Nakolamba tala Nzambe. Tala Nzambe likolo tala Edingwe na se. Yango nakolamba tala Nzambe na matembele matembele ya 9h. Omoni ndenge basien nani oyebi ndenge ba musicien bazo regner regner mikolo ndenge Edingwe mpe azali ko regner série na biso sera Mobutu sera ba 1980 quelque ba 90 quelque. Bon. Lelo yo mama ntango okotambola okoka fanfare ebeta pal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 a. Eh, bon, yo soko be oyebi yango bankoko bakola na biso pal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 a pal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 a pa palalilala pa palalilala pa palalilala pa palalilala. Omona akotambwisa akotambola. Obinaka pe? Te, nga abinaka te. Oh, mais obina yango te? Ah, bana membre. Oyebi lobi lere nazoleka boye nayoka nazoleka oh, ni yango boyo balobi kasi Edingwe yango bi oh epai Edingwe ezalaka nde awa nakamwela kokamwa. Bato bazolobaloba ngai bike bino boyebi ye te biso tokola Sera Mobutu ndenge azalaki ancien combattant Sera Mobutu azali kobi azali vraiment konani grand quartier. Ezali bongo bana membre na ya biso podcast télévision bokolanda biso komba ya ya Edi moko na tikala nango be esekisa ngai chef Nzamba Nzamba alobi ete soki boganye nga na tiebe mwasi na ngai na mituka ganye nga batala yo nano kuna azalaki mete yango aza be wapi. Mbote tata. Mbote papa. Ah, papa na ngai boni kuna. En tout cas kimia ezali te pasi makasi na motema. Ti bozomona nga boye nga naza mutu oyo auti koyembela Edingwe chanson dans son vivant. Dans son vivant. Oui. Loyembo nini wana? La super icône. Mekano kobeta mwa loyembo yango wana balandi ya podcast bayeba loyembo wana. Champion monene na Congo Kinshasa Afrika pe mokili mobimba ee ee tolingaka Sila Kache wana œuvre na nga bon, eza œuvre oyo esalamaki ntango ye moko azali nde tosolola tokomaki pembeni kosala ba clip vie malade matin mwa makasi témoin na nga mama Amisi mpo nayaka kotala bango na ndako na projet ya eloko na so nde tosalaka ya musique ya nzembo nasela champion elamba oyo ezali nzembo oyo naselaki ye nde mpo na kohonore ye nano akei te. Donc elamba osalaki ntango aza nano na bomoto. Dans son vivant ntango azalaki nano na bomoi nde nazwaka na ndako na ye na mama Amisi tozokutanaka na projet nazali nango mpo na chanson ya vie nde nabongisaki yango mpo mokili mobimba bayoka mpe bamona yango. Lokola papa akei naza mpena na mpasi makasi, naza na mpasi makasi, regret mpena eza makasi mpo makambo toyokanaki tosala na ye bon continuité ezalaki disons tobandaki déjà mais toyokata na nsima na ndenge papa malade ebandi kotungisa ye bon moto azobela kokende kotungisa ye makasi ezalaka mpenza bien te fo akoma mwa bien akoma normal akomi makasi nde tosali continuité lokola malade etungisa ye makasi napesaki temps azwa traitement ti akoma bien nde tosala continuité ya baclip ndenge ezalaka kaka regret na ngai naza mwa makasi kaka ndenge atiki biso. Matolo mingi papa aza na regret ndenge be atiki biso. Tozali awa na ba maître bavandi awa na petit yaya Edi, ba maître bazali awa tout ça normal. Mbote maître. Mbote. Maître, tomoni yo mpe kaka luku kaka okokata kaka lokola ye, me yo otie ya croix. Mema nkolo kolemba te. Donc croix mema nkolo kolemba te. Donc tina bayema mema nkolo, mema nkolo kolemba te, yango wana te. Yango wana vraiment, wana mema nkolo. Donc soki osupporte mokili te, okoka te. Maître, mekano koyebisa biso liwa ya ya Edi esala obe lolenge boni? Taka nde tofandi, bato nyonso baa na mawa. Siko nga na oloba esuni. Ntango oyokaki yango, moto na yo oyo ete ozalaki na ye, okatanaki misala nyonso obe lolenge boni? Te, na miniti oyo kuna koloba te, naa na concentre ya makambo ebele. Malamu baninga mosusu baloba no, mpo nga na concentre makambo mosusu na osala. Souvenir ni ya malamu oyo otikala yango kota ya Edi? Eza basecret, babetaka te. Mwa moko ya bitumba na ye oyo ye abunda. Biso na mystique tobetaka secret te. Yali mpe bongo. Balobi ete roi akei, mwa tsengele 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 etikali, ezali mbe malamu mingi. Yango ete na koleka na mwana mboka moko aza maître Fibo. Maître Fibo, yo ofibaka be nini? Ofiba be makila? Bon, nga azaka bilenge, excuse, nga apesaka bilenge. Bilenge be ya nini? Bon, bilenge ya nyonso oyo nyonso tolinga okutana elengi nango ti. Olingi be likofi, ozwa elengi nango. Nga na mwana matete, nabangaka mbwa, nga bangaka mbwa na mwana matete. Mais sikoyo mekano kolobela biso be maître makambo ekoleka oyo etali ya Edi. Yo ozalaki be petit na ye, bozalaki be esika moko, bosala be makambo ndenge esengeli. Mekano kolobela biso souvenir nini oyo otika kote ya Edi? Bon, so olobi naza petit na ye, c'est trop dire. Nga naza mwana Edingwe. Mwana na ye propre. Nga naza mwana oyo Edingwe abimisi na kindoki. Fibo, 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 ngai oyo mwana Edingwe oyo abimisi na kindoki, apesi nga catch, apesi nga vie. Bon, basouvenir ya Edingwe epa na ngai eza nano ebele. Première souvenir eza ke mpo nazala oyo naza, bino bosapproche vers ngai, eza Edingwe, eza déjà un grand souvenir. Yo mpo obimisa mpe michopo. Bon, ndenge ya maître Riko alobi, secret na biso eza ya biso, jamais secret na biso tokodévoile yango na média, non, non. Yali be bongo, ezali be monkoko na biso. Mbote tata na ngai. Mbote ndeko. Tomoni yo mpe wawa awa, balobi likofi ekotambolaka te. Matete. Likofi ekotambola be na matete awa, osakani ozwi yango ata ya mbunzu. Eza bongo, yo yebi. Mekano koyebisa biso ya Edi akei, liwa na ye ezwaki yo be wapi? Bon, nga mpena naza mwana wana, aza papa. Nga mpena naza mwana, papa kufi, tovandi tozozela toyoka oyo okende na nsima. Mingi mpena ya commentaire eza te. Merci bana mama Montréal. Zwa be bato baye wana bolingo ya oyo akei, aza be ngolo akei, aza be moto ya monene. Papa na ngai, milinga, balobi milinga na milinga, milinga oyo sika te nde abwakela femme Tamar te. Milinga na milinga, bana mama bakolanda biso, toza wana oui, fide milinga, milinga na milinga, akotambola mpe na milinga. Bana mambo bokomona, meka ofula yango nano. Balobi be milinga na milinga awa, balobi be milinga na milinga, eya be bongo te. Eza kaka ndenge olobi. Mekano koyebisa biso milinga na milinga, okovanda te, okolala te, pembe pembe okolataka, kobebisa kaka pembe wana mpo na tata na yo. Tozolela papa vraiment, donc mawa mingi. Donc atikeli nga mokumba monene ya bana nyonso wana ozomona, bango nyonso wana ozomona batikali na responsabilité na ngai. Donc yo nde. Ngai nde. Mekano, mais siko yo nde otikali matanga kote oyo tomoni kote ya Edi, mpona eza bonkoko na biso. Awa eza Kote moto atiaka moto, kote moto akolala, il faut balela ye awa, bongo te? Se bongo. Mais siko matanga ekokabwana boye ndenge nini, milinga? Bwana, mpo na mitema mabe oyo ezali ndako ya Edingwe, lupangu na ye asomba, afutelaka te. Azali tata mokolo, mwana moke te. Ntango ye akufi, tokolela ye awa mpa na ye, na lupangu na ye. Ye na âge na ye, na âge ya Edingwe akufi, bakolela mpa na bango. Esalamaka te, baolela ye mpa na ye mpo azali awa na bana na ye awa. Yango biso mpe baleki na ye tozali awa. Milinga na milinga, tokende nanu milinga, pardon. Eh, balanda podcast, milinga kobetanga be likofi te. Eh, ebongo teinture boye, bote boye ya nini yango? Eh, tobotama bongo ti. Ya nini boye? Okopakola te? Te, napakolaka te, tobotama bongo. Ya biso podcast, milinga, okoloba nini na bakonzi ya mboka bakolanda biso monde entier? Mboka eh, vraiment batala likambo oyo malamu, balandela yango, bazwa yango en charge. Atiki mwasi oyo anyokwami na ye banda soki 3 ans, soki 4, soki 5 ans mobimba ya maladi, kaka ye mwasi yango moto azali na ye na Maroc na ngo mama ye, mes condoléances. Boye ye azongisa boye ye partout, eza kaka ye. Mais kasi libala wana esalamaka wana mama te? Libala esalama awa. Kaka mama wana tomona libala esalamaka ye wana. Ye wana kaka toza na ye. Ah, bana mambre, nga kutu papa na nga kutu azalaka be mokolo akufa, eh, toleleka na lopango te. Tolelaki kaka na lopango polo, eza lopango na ye, eza lopango ya nani? Lopango ezali ya Edingo, esika tozali sikoyo. Edingo akufi, tokolela ye wapi? Na lopango na ye te, na lopango ya famille. Balocataire batonda lopango mobimba, bolela wapi? Eza na esika kolela te, ezali kaka tozali awa. Soki gouvernement aye na ebembe nde bafamille, soki balobaki no te, biso tolingi tosala boye, eh, wana nde basali. Mais na miniti oyo tozoloba boye, tozali awa kaka, tokende sika te. Bana membre, tolobi bongo ndenge maître milinga na milinga, mais fula lisusu te, tomona bendanga te ntina suka te. Te, tobendaka kaka ndambo ndambo. Milinga na milinga. Tobendaka kaka ndambo. Milinga na milinga. Nini? Ah. Donc bomo ezali. Balobi bana membre, matanga ya Edi na osenga gouvernement tolela yango be na stade. Yango wana. Mpo na likofi etambola wana, démonstration ya bonkoko etambola, ezali bongo te. Bakuto baolakisa bana baza bakolakisa mayele na bango, baza nango mayele ya butu eza wana, efandi fandi wana ozomona. Mayele ya bonkoko na biso eza wana. Ya makasi efandi, ya makasi. Nga naza quartier te, nga nazali kaka oyo ya ye. Donc bras droit na ye ngai. Eh, c'est que yo mpo oza na bene na bamoto. Naza moto ya bakisi, papa. Oboya te, ondimi. Naboya po wani? Na miso ya bato okondima. Ebokisi eza mabe. Église eza lokuta. Église ezala makambo ya lokuta. Tanga Matthieu 16 20 à 23. Matthieu 16 20 à 23, eza bato moko bakomaki yango. Ezalaki bazalaka 40 personnes. Ntango mosusu yo oyebi te, ngai nakobetela yo lisolo ya Bible. Oyebi, ezali bongo. Namoni mpe maître père. Faux père. Ah, papa na ngai, namoni yo awa, namoni yo awa, kitoko eyindi. Mbote papa. Mbote na bino, monsieur le journaliste. Papa na ngai, namoni yo, namoni yo en forme, eh, moto ya bankoko, eh? Moto ya bakoko kaka ndenge ozoloba wana. Mais namonaki yo oza moko kote ya Edi mpe otonda mpe nkita mpe otonda mpe bengenge. Mekana kolobela biso, vide etikali te na Matete awa. Icône aza susu te na ngongo, toluka sikoyo nani yango akoki koremplace. Mais petit Edi azali. Mais petit Edi akoki kozala, mais akozwa yango nanu bongo te. Nyonso wana ezalaka fo cérémonie esalama. Ngo baolatisa maître ngo, hey, hey. Moto ya moto, eh. Akoza be bongo te. Te, yango bapesaka bongo te, eza lokola bokoko. Ndenge yo ozali wana lelo oyo, okoki kotika nzambala oyo oza nango boye te, sa osala cérémonie, opesa moto mosusu. Eza lokola trou etikali, mais trou etikali te. Lokola mwana azali koya, abotaka kaka mwana kono koya, mokolo akobota meme wana, mboka ekufi. Mais meka koyebisa biso, ya Edi abotama wapi? Ya Edi aya mwana Barumbu. Edingwe abotamaka na Barumbu, asali sport na Barumbu, asala boxe. Kolongwa nde Barumbu nde akotaka Matete. Na Matete nde sikoyo bakolonize ye sikoyo bien, azwi motema ya bana Matete nyonso, azwi motema ya bana Matete. Yango akoma Matete, akoma mwana Matete. Akoma mwana Matete. Mais sikoyo meka oloba, bamédaille combien ya Edi azwa? Bamédaille bebo, soki totieli yo super icône awa, okoyoka bamédaille bebo. Mpo heureusement kutuke eh, bord yango eza telingo koyoka siko, mpo artiste oyo ayembi nzembo ya super icône azali bamédaille bebo. Donc azwa bamédaille ebele, et puis azwa mpe na bacoupe ebele. Mais sikoyo bamédaille wana azwa, bacoupe ebele, meka kotondola biso bana mambo ya balandi ya podcast bakola na biso souvenir nini ya malamu oyo otika ngo kote ya ya Edi? Naza na souvenir ya makasi oyo Edingo atikeli nga. Un nano atikeli nga relation na monde ya catch. Bandako mosusu nakoka kokɔta te, Edingo akotisa ngai yango. Deuxième souvenir oyo namoni ke lelo nga mpe nakoki kofanda na se, abimisa mwana nga Fibo. Fibo azali awa. Fibo. Fibo Bilengi. Fibo Bilengi. Fibo Bilengi. Ah, ah, na kati. Bengaka na Fibo. Ah, Fibo Bilengi. Donc souvenir ya monene oyo ngai natikali nango eza ya Fibo. Mpo lelo ngai nasi nafandi na ngai, mais Fibo nde sikoyo azo raisonne papa na ye. Ezali Edingwe nde moto asali mwana wana mpo lelo akoma babenga ye Fibo. Mais sikoyo papa na ngai, secret nini oyo bobomba na fanfa wana pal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 a pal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 a? Mais wana eza évocation ya moto. Mais sikoyo palalala wana ese oyebi yango beti na suka? Mais nalobi yoka. Fafa wana ezalaka boye: pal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 a, hey! Palalilala. Te, papa pa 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 palala palala palalalalala. De esili. Continuité ezali. Ndenge nini, papa na ngai? Mais yo okocontinue yango. Continue yango. Pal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 a palalalala palala palala palalalala palala palala palalalalala. Ah, abosani eh? Abosani, yaka yaka la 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 nini? La la palala, viens viens viens, abosani moke. Eh. Palala la la palala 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 la la palala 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 la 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 palala la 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 papa papa papa, voilà, viens, azoninga papa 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 palala la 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 la, viens mama, baluka tomo loko. Muchope bimi. Te, michopo abimisa simba wana bana na komba palalalalala, atelemi wa likolo wana bilo eko wana biso mama tete maboko liko. Likolo. Biso mama tete maboko liko. Likolo. Ye na biso maboko liko. Likolo. Sikoyo totelema boye, sikoyo otala vieux abundako. Komba. Vieux na biso atombolama te. Nini mate, nini mate, mate. Matete. Matete ndenge mo bataku. Vieux na biso abotami na Gombe te, abotami na Ngalema te, abotami na Yolo te, abotami na Ngiringiri te, aza mwana mate. Matete. Ndako na bango eza na nu. Na Ndunga. Asombi ndako na vita. Vitamine. Ateki na vitamine, asombi si. Eh, Simeon. Singa. Singa singa. Biso siko bana ngai nabotami na Omeza, nabotami na ome. Omeko. Nabotami na Omeko le 20 11 mois 1982. 1982. 82. Nabotami na Omeko. Edingwe de aza. Azali. Lelo bakatia mosusu oyo ya Kinshasa bazoboya papa. Oyo abimisanga te. Tous les quartiers ya Congo, tous les quartiers ya Kinshasa, ya ville ya Kinshasa, nazoloba vérité. Tous les quartiers ya ville ya Kinshasa, Edingwe moto abimisi ba bango. Tous les quartiers, sans vous mentir, tous les quartiers. Botala photo, hein? Tous les quartiers. Ezali bongo, bana membre ya bomoni ete tous les quartiers ya di moto yango wana balobi ebete ya. Tozosolola. Ezali bongo bongo te, papa na ngai. Bon, ezali. Bongo, papa na ngai, nde ndoka alobi. Ah, ezali bongo benga mpe na sublime na histoire ebele ya Edi. Moi, c'est mec Jamaïca, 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 le plus grand Yami Edingwe. Quelques ans, maître Jamaïca, azalaki plus grand magicien na Congo mobimba. Afani Edi, donc asala histoire ebele Edi. Avoisine Edi, Bangola, Bangola, bamboka ebele afani Edingwe. Na meme mama na biso na Edingwe kuna na Maroc, ayebi Jamaïca na voyage Edingwe partout. Ye mpenza ayebi Edingwe, icône ya Edingwe, Edingwe nani? Edingwe aza. Mais kasi bonkoko ya ye Edi bande osala eza be kitoko, eh? Bokoko ne eza kitoko. Abimisi be muchopo ekende be na hôpital te, ye mo kaka nde akomisa yo te. Azalaki mystérieux, mystérieux, mystérieux de mystérieux. Eh, a tomoni. Roi azovanda na tunnel, aza Lusamba Bernardin. Vie akozala Lusamba Bernardin te. Tunnel ozomona ezali tunnel moko tokutaki yango, ezalaki tunnel moko mystérieux. Vie depuis ayaki awa, tunnel oyo bato babandaki koleka lisusu te, babandaki kobanga. Vie asemboli tunnel, asali bacérémonie, ayebisi bana Matete, bana ya Singa, ale banda lelo nzela yango oyo oleke bokendaka kuna, ole bokendaka kuna, bokotaka awa awa, eza lokola raccourci na bino, bobanga lisusu te. Balobi ya Edi asembola biso be tunnel réel, zonga be na tunnel oyo bandeko ya podcast bamona chef Nzamba Nzamba oyo tunnel oyo Edi akotisa biso, eza be tunnel oyo tokoleka. Oleki na tunnel, eh? Oleki na tunnel, oleki na tunnel, tunnel oyo, tunnel oyo eza mpona ya Edi. Bana membre ya bankoko, eza kitoko tunnel. Nazongi naso na bamaître awa, babi likofi ekotambola balela podcast, baya koloba eza te likofi ozoya ah. Likofi ekotambola wa likofi eke ezongi, eso omona mfumu ozwi likofi ekoti elungwe matondo. Tokoti tunnel oyo, eza tunnel moko kitoko ya Edi asala tunnel oyo, eza bongo te, eh? Ezali be bongo, tokomona tunnel oyo ya kitoko. Mbote tata. Ah, mbote papa. Mekano koyebisa biso tunnel oyo eza be kitoko, eh? Tunnel oyo eza batunnel oyo esalema na Matete mobimba. Tunnel oyo eza tunnel elobama mpo bawazekwa bayebi batunnel oyo. Wazekwa mokuwa bongo ayebi tunnel oyo. Parce que komba tunnel oyo nini? Tunnel oyo babengaka yango tunnel oyo okotia obimi place bando bwaka kal militaire oyo oyokaka batunnel oyo ekoti ya kanzane so ye epa kamanda belge, epa kamanda belge awa. Ya Edi apesa yango valeur, abi boleka liboso, kooleka te na tunnel oyo. Te, tunnel oyo balekaka, tunnel oyo oboya oleka o ndeni eza mabe te. Tunnel oyo basalaka mutu mabe te, oleki okoti obimi na yo, eza te ke oyo ya baselon velere ayo osomba bor oyo palais lupango oyo mpo ayebaki référence ya par rapport à tunnel oyo eza mabe te. Ah, bana maya boyoki, ezali be kitoko mingi, ah oui. Na tokosenga kaka na ministre, biso bana Matete omoni lokola batia bamonuments na bavieux ba ozwi bavieux na biso bapapa Wemba, ozwi bavieux na biso balutumba Simaro, ozwi bavieux na biso tokoloba lokola baprésident de la République, lokola bakasavubu, mpo baa bamonuments lokola bakokoma te te. Ah, mais biso so wana père na biso papa, biso mpe bana Matete tokosenga comme monument ezala awa na milieu oyo bango bakosenga ezala na milieu ya vitamini awa na Mosuja to quelque part. Mais biso topréféré bana Matete ezala na couloir ya Mosuja, mpo vieux aza mwana vitamine, akolisinga vitamine. Ah, esenga mpenza monument ya vieux, monument ya vieux il faut ezala na mabele na biso mpo ezala komi eloko oyo esimbi mabele. Bon, nasepeli, mais nasengi ministre merci makambo oyo asala. Bana membre, toza na ye moko chauffeur ya Edi, yeyo ye moko ncofa na ye, omoni aza be na sengle. Bana membre, Londres akobongisa bachi kaka mpo na vieux Edi na sengle chauffeur na ye. Yo basimisi oyo bekisi. Ah, nga. Mpo na yo chauffeur okokumba be ya Edi asimbisi oyo be nini te? Bon, champion asimisanga eloko te, mais noyebisanga nde makambo na ye nde nyonso. Azabi pose question na répondre na question no nyonso. Mais heure moko mpe botamboli, olekisi heure, asilikelaki yo, akobeta likofi? Jamais, champion. Yo ye boye ndeni na kobeto likofi? Oyo ezali ndako na ngai, mpo ndako na ngai nalalaka ntongo ti pokwa, ngai nde muna nde olala na ye, tolia na esani moko, tomela na ye, garde maladi na ye, tu mambo nyonso azoya, ngai nde mwana na ye. Bandeko ya podi ya Edi, tabande kokumba ya Edi ncofa na yeyo, oloba nini na bandeko tu ya monde entier bazali be kolanda biso? Bonoko bandeko ya monde entier, bandeko oyo nyonso baza kolanda biso, basoutenir biso mpona likambo oyo eza likambo moko monene, eza likambo ya baventure te. Ya kolukela biso place moko boye mpona kolela champion ensemble. Ekozala be na stade? Bon, kozala na stade wana. Makofi etambola. Kozala stade eza makofi etambola pour latanda ndenge corps eza nanu na Maroc, baluka biso place moko ya kotia bato nyonso, mpo bato minene bakoya, bastar, bamusicien po babetaka concert na bango, baartiste comédien, il y a des joueurs, balutteurs, bajudoka, baboxeur, po ye moko azalaki boxeur, azalaki musicien, azalaki joueur, abundi bitumba ebele. Donc ezala bien so toza esika moko ndeti stade municipal na biso ya Matete foyer, tomoni batie biso nyonso to kuna koya na koarrive na bango mwa place ezalaki déjà, tobanda kobunda bitumba ezobundama wana kitoko. A eza résidence na, eza ndako na, jamais bakoloba te tozwa matanga tomema yango epa baboti na esika abotami, jamais, po résidence na yango. Matono mingi bana membre, bomoni ete tozolanda ete lolenge ete tokolelaka, tokoloba na osenga ete na bamaître oyo balingi ya Edi papa na nga, tokotelema ata na bayaya, tolobeli ata mwa mbote ya suka na ndenge ya bonkoko te, tolobeli ata mwa mbote ya suka na bonkoko papa, totelema chef, tozala mwa liboso awa, oyo eza bonkoko na biso. Maître yaka, pardon, maître te te te, oyo maître ya bien yeyo te, moto aya Edi ayawa, toyawa tolingi ete toyembela ya Edi liloba moko ya suka. Akei, eza monkoko na biso, akei me atiki biso te, toza na be na ndako na ye, ali be koyoka biso na ndenge ya bonkoko, moto akoyoka biso mwa loyembo moko, hymne na ye, ata ya fanfare na ye, kobeta yango ensemble ekozala be malamu mingi. Tokende. Palalala, palalala, la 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 la, palalalala, palalalala, anguluma moto na ngenge, palalala, palalala, la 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 la, palalalala, palalalala, anguluma moto na ngenge. Palala la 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 la, toke. Palalalala la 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 la, anguluma moto na ngenge, palalala la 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 la, palalalala la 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 la, anguluma moto na ngenge. Eloko eleki nyonso na kilo, kombo na yango moto. Atako babakisi tone na kilo, moto kake kojuge. Butu eyokaka ntongo soni, mpo bokeseni ezali ye. Champion monene na Congo Kinshasa, Afrika mpe mokili mobimba. Tolingaka sila kachi, Edingwe super icône d'Afrique, yeye o aganya bacompétition ya minene, abunda na moto moyindo, abeta mondele, bakupe koloba te o bamédaille bebo, ceinture monene na bachampion, Edingwe super icône. Ah, bankoko bayamba ya Edi, avanda be na ngwene na ye, mosala osali etikali, monde entier bayebi yo, me yeba ke oza lokola be Mobutu, okei okufi, me okufi te na monde na biso spirituel, ozali na biso, tokosolola na yo. Makofi, moto alingi abeta makofi, ifo amona ya Edi, eza bongo te? Boye. Ah, matono mingi, napesi merci na bosi Roni Malundama, Jeking Malundama, Yaniki Malundama, Afonso Sunda, tozali wana ensemble. Matono mingi, kima bota na bino, tokutani. Tokopesa mbote na monde entier, na bato nyonso balingaka Edingwe, bakonde kolinga ye. Azali mpe aza na biso kaka, akei na biso kaka, donc toza esika moko. Azali champion, champion vraiment, balelaka ye boye. Biso bato tovandaki na ve, toyebi kaka bastyle nini tosalaka. Ve akei, me ake te, azali na biso mpo makambo na ye ezali. Ali be Mobutu ya kati. Mobutu ya kati, basinga na ye ezali. Donc oyo tie tembe, mokolo yango okutani baélève na ye bazali. Otie tembe, babimisi yo mutiopo, okoluka docteur. Okoluka docteur. Okoluka be monganga. Docteur, soki bameki mokolo yango, bakomona spectacle nde na miso, ekozala ya kokosa te. Eloko ya liboso, naza kokumisa nanu ministre ya sport, tokopesa ye matondo mingi na acte oyo apose na gouvernement, balongola super icône awa, bakende na mboka bapaya, seke badépenser mbongo ebele. Mais Nzambe azaka Nzambe, apesaki ye moko azwi. Topesi ministre nanu merci ebele, alemba biso basportif te. Ezalaka ati aya na monde ya catch, bajudoka, bakarateka, balutteur na baboxeur na badiscipline mosusu. Ngai nalobi te ezala meme nzango, ayeba kosoutenir bato wana nyonso wana. Nzambe akopambola ye, kolemba te. Merci beaucoup, excellence. Tozoyebisa na mokonzi ya mboka Fatshi Béton, oyo eza icône ya monene, histoire ya monene ya baévénement, avec tous les honneurs. Tolela Edingwe na honneur, tokote na honneur. Atala ndenge oleka, oyo aza icône ya kosaka nango te. Baleka baleka, mais histoire lokola edi eleka te. Merci ebele, asoutenir biso, tokunda Edingwe malamu, tolele malamu, ok. Merci bana mamba ya kima bota na biso, tokuta mbala nsima, babai. For the life I'm living ekomi elengiselaka mochi na movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa.